Tozongeli, chers internautes, chers téléspectateurs, vous allez bongo kolanda un entretien au comme partout, deuxième partie. Cordon Malobezaki Panayo. Ouais, c'est ce que j'étais en train de dire tout à l'heure. Ça veut dire, l'article union surtout, il faut tout tanguer la population de malamu, to sosolisa bango, pour bazo comprendre le pototé. Bato ba remema biso lelo na ebonga ba luka ba voter biso, eza bato ba yebi le pototé. Basali ata 2% ya population te. Bato ba komema biso ba pona biso na mapona miaso bato ba otambusa so mikolo ko. Ya il faut ba yo kapso na monoko oyo ba bazo comprendre. Eza lingala pona o ba o ba lingala ngana mwana kisasa la botam na kisasa. Pona ba o bazo lo ba Swahili ba lo ba bango na Swahili na Kikongo na Chiluba na Chiluba. Pour ba comprendre likambango ya nini. Mais à ce qui concerne notre pays, nous devons savoir. Mboka na biso e umeli na pasi. Banda époque belge ti siko ezo souffrir na ne sikolamité. Likambo ya balkanisation na Congo eza likambo ya sikate po na Congo. Eza likambo uta ba belge ti lelo bazo luka ba faire passer yango. Mais eza ko lekate pourquoi? Parce que ba comprendre que population na biso aza tellement soudée, aza tellement na bomoko pe ayebi historique na ye akoyi ko se mélanger na mototé. Avec ba tribu nyonso to na ngona mboka. Mais biso surtout era likambo to tsana na maboko to fandi esikamo. Et loko esali ke ba koka kokabola Congo te yango. Pression o bazo kuta na ona kati chaque fois bazo akomeka, ils ont refoulé ba mouvement na bango. Et le lot moni ba soulèvement na ba mboka nyonso na kati ya mokili. Ezane po bato yo bazo kolinga bato ba fanda na ba pouvoir ba ya kotsa maboko ba otala na population zo ya JNDN. Ta ba moni et perdre contrôle au gouvernement ba ya kotsa bino maboko. Balkanisation eza likambo lelo te papa, totanga mikanda, totanga histoire to comprendre. Mais eko simba te na mboka Congo. Comment voulez-vous toza na poto awa bo balkaniser les biso Congo? Toza na poto elo tozo kenango awa pourquoi bato mususu ba vanda na pouvoir mususu te pour plan wana ya balkanisation esemba. Processus eza déjà déclenché, mais oko sala mate et eko sala mapete. Yo za moto a poto ya kala. Tout à la nan. France a combien de départements dans Mboka na ye? La France qui est dans Gabon, combien de départements construits? Ne tu kutu Congo la bisoté. Ba département ya France, ata ba kenda ki ya okangama lelo yo. François Hollande a komi kozong sa ba département na soto zonga skamoko. Biso mutu za bu na mboka etonga makutu te na population wana te, ba balkaniser biso pour quel intérêt? La Belgique, la même chose. Azana combien de départements? Yo na kaisa na masolo le kaka na Allemagne non na yebi que monsieur za yo mais limbi sanga na tout no mo mutuna o le kaka na Allemagne o yebi quand même il solo Allemagne ezalaka divisé ba tsaka na mur Allemagne de l'Est mur de Berlin za 40 ans d'Iran 40 ans le loto ça mi wana za lisusu ekuya mi wana za ba buki ba zongi si Allemagne ezongi Allemagne moko ba réunifier yango. Oh, bata pasi bakoko zalate, bata bisengo bakoko zalate, bata mawate biso nyonso toza ba allemand, ba réunifier allemand. Allemagne. Et biso de ba diffuser ba lo ba to ko sa mboka na biso ça veut dire quoi? Que l'équipe monene ko na banane. L'équipe monene a intérêt à nani. Peuple fa fond la miso. Alors, c'est là moké. Bazo senga biso to ke na dialogue. To bi to kete. To kende la ngoni, ba meki yango mingi. Mais balobi so dialogue ezate masasi robetama kimi ozo passé l'ultima makoloko tambola tous ces espèces ya ba incivique wana bazo leka na RTNC nuit au jour nazaki na Paris bazo arnaquer batu koyebisa batu ke soki dialogue ezate kimi ezate tolobe ya bango te papa tozolobe ya population tozotala mboka ces gens là sont te bango baza ba instrument pouvoir bazo lakisa biso eloko balingi puisque basali boye balingi congolais comme présidenté bino na ngongo na bobandi propagande te na bobandi propagande te mais ba monter scénario moko ya Moïse Katumbi ke bazo kanga etu nzoka bazo fula ye abandi déjà propagande na ye tant que président entre temps bino ba misusu na bobandi propagande te parce que na plan na bango Kabila il faut atikala sénateur à vie Moïse Katumbi oyo aza na parti politique te aza même na diplôme d'état te na nationalité à mututé parce que et ça tout ça la débat nationalité
et azali na parti politique te azaka na ba supporter ya Mazembe na quelques bateaux PPRD yende balinga comme président et Vital Arozala premier ministre. Eza liberté na yo oh yango ba bengi liberté d'expression et tout ça mais pas na biso to qui na démocratie et tout zolo ba boza po ce qui réellement démocratie wana ezali oyo bato bazolo bela ça c'est obeta konani ce qui réellement démocratie wana ezali ba oboma ba na mboka ponani. Donc, il y a anguille sur les roches. S'il faut dire des choses comme elles sont, tout ça a besoin de bitumbate, tout ça a besoin de samobouloute, tout ça pourquoi on va susciter des choses qui vont faire à ce que qu'il y ait encore de pertes de vues humaines. Oh, tout ça dans mon nom, les autres ont justifié en côté. Bateau, on y a sobanda balongwa qui n'a kuna bae bakoto, n'a pas fait tout secrété. Parce que ça la carte en abisso, bazana abisso dans opposition, ils ont liberté, mais tout ça va outil à gauche et à droite, babo ya yate. Mais tout ça les salles les nayo, musa na vision, na autoroyer bao car na misala. Mais les sika to komito banga te population, barozo bae les sous population font les miss. Ce qui est là, nandengo zo bawana. Oh kune sali bo, yo katumbi ya bango nini population oye bape population on dit ba yangote. Kaka makambo to zo ba yango population ko yo kapia ko simbela yeba ya solo ezanini. Ya solo ezaneni wapi ya solo wapi ya lokuta on va se séparer et tozo yeba déjà dans misala nous sommes très bien informés, nous travaillons par rapport à ça, on va pas dévoiler la stratégie na biso ba yeba parce que c'est un travail stratégique qui nous a pris beaucoup trop de temps et qui nous aide ya koloba même la population makambo to loba boui. Cordon bazo empêcher bino même que se déplacer au Keniki quit bandundu ba boy ba élection salama me ba obi msambongo pona ko corrompre pona ko somba boy pona ko pesa ba jouer ba mbongo tout c'est-à-dire bazo banga lisusu ba congolais te ba comprendre les congolais azali corruptible ba comprendre les congolais azali incivique tout ça mona Rwandais moko tali kana TV allo ba makam ce sont des congolais au bazo bunda pona ba étranger. Ba congolais bango bazo sala ba misala mabe ba congolais bongo mukolo vundwa ce sont des congolais oyo olie to so neti palu ezali balobi ba parti lumumbiste olie ba parti politique nyo surtout ba sala ka tout ba conquérir pouvoir palu ezana 50 ans d'âge IDPS ezana 30 ans d'âge ba parti wana nyo so minene bazo sala na bango ba alliance na PPRD me ba lingi ko kendo so pouvoir te. Parce que parti politique nous surtout ils ont un objectif et que nous reçoit pouvoir mais ba parti politique à Congo bazan objectif reçoit pouvoir mais parce que nous salaka ba alliance na ba étranger et nangonga oyo na yebsoli kamoko bazo mema makamu ndenge yalaka na tango lumumba na kasavubu ikosuka ndenge wana ne nous éternisons pas là-bas. Nous avons des choses très sérieuses à veiller sur et à miner et à osala avec la population. Le pouvoir que nous combattons, la direction que nous voulons, le pouvoir pour le peuple et avec le peuple. C'est ça la direction des choses. Un homme d'État, c'est qui un homme d'État? Un homme d'État, quand il arrive, na kati ya musala, il y a une définition moko. Quand on dit État, tango komi, il faut yeba. Bato yozo lingo kamba. Pour ça la bango ezani. Et loko nini yo il faut sala. Oto bengaka État de la nation. Donc il faut yeba nga nazo lingana kumba bato yo. Alors bateau nga azo kumba, il faut yeba pour ça la bango. Il faut yeba pour ça tina nini yo il faut kumba la bango et si ka nini il faut kumba la bango. Au coup ça là oui état de la nation, présenter état de la nation et tu travailles par rapport à ça. Est-ce que les autres aux abons na Congo to lekiam. Ya mi balé. Congo na biso. Bana wana ba osepela mu colonie na mboka na bango. Pourquoi ka ba il faut ba ya ka ba zo ka ba sepela. Pourquoi? Parce que il y a toujours ba opportuniste. Égocentrisme et l'équipe égoïsme et l'équipe qui ne voit que leur ventre bah autant la population parce que bah autant la population mais tous à niveau muto a autant la population pour le langage de la population à quoi agir selon la population pe à kotambolisa makambo ndenge population l'équipe biloko omisa to yango to benga état de la nation et erwana ezala mama o azana kati ya bilanga azana plaisir ya osala bilanga na ye. Et la maman oyo
azana mwana maladi pemene akufa nanu na ndako akomi na hôpital te azana eliki yake mwana nga akobika ezala mama oyo azana mwana ye azokotanga azana eliki aleka azotala mwana ye bo alobi lobi akozala mutu azana musala kosala. Est-ce que vous comprenez ces choses? Donc biloko wana c'est ça, c'est que le peuple a besoin chez nous. Mais to faille nango à monité Mobutu abandai papa okoke na obozo na obo wana eza biloko moto nikoloba te to vema kama minene Mobutu asali 32 ans na pouvoir les lois atika mwa kelate ko bangisa ni Mobutu abangisa batu te yoko ka opsambo na nzelo ki despezo ya mais okoka ote manzela yoko ka otambola mais suka na mwa sa ine. Mais exemple à bien te ceux qui justement on est déjà à 15 ans mais nous devons faire respecter le test. À 15 ans avec plus de 20 millions de morts. Papa, Nazoya. Balkanisation. Des femmes éventrées. Comme la part de deux. Mais ça wana nyonso. Écoutez yama. Nanzela oyo. Mwa azana makolobo. Mine. Mais soko te ya kola nanzela moko. Nanzela oyo biloko nyonso yozo réclamer wana yango nde bat bazo banga papa nanga. Poto koma wana tokoko landa te tozo landa. Mande ezo sila tozo landa bat bazala les ventres tozo landa bat bazoka nyonso to wana eza oyo ba mindela mboko esika to fali ba benga évidence. Mais la seule façon ya kolanda biloko wana ekozala ko apporter yango na ba institution moko oyo eza crédible, la justice. Tokoko landa banzele belé te na benye sali boy. Non, fi na benye boy sali bat bazo se ressaisir te tous en aki bientôt récolter évidence na biso. Ce qui est là qui fait moko e comme la biso ata 5 ans. Mais depuis 15 ans problème ezate loko human right yoza na ba évidence. Non mais human right aza yote papa. Hein? Human right aza yote yo il faut yo non chaque chose a son temps papa. Au moins yata na mboko to fandi le loso baki ko kuluba ba bi proverbe aza moyibi ayiba kasala ka boy bako yaka na porte na ba kangite papa bako tela yo moi bazolanda babandi ko landa makam na yo zo sala babandi ko landa mouvement na yo ndengo bimaka babandi ko tala banque na yo babandi ko tala ba voiture na yo babandi ko tala ba bien na yo nous surtout na bazo récolter ba évidence. Et mon koloba benga yo monsieur proverbe devant la barre ba bimisi bilo kwa la papa ozanga muto mulkamba kolo. C'est comme ça que ça se fait partout dans le monde. Ata nzambe afani na likolo na ngbende na ye akanga abiso ka na évidence. Akosambisa biso pe ka par rapport à évidence o ya zanango. Ce qui ko wanga na talisi yo. Tango ko tala yo moko Jean Didier azanga ki maya o mela la pesa ki était là zela ki nzambe aya. Abino menga na ya ki par Jean Didier asenga ki o maya wa yo pesa ki te. Oko soso yese nini po zo mona ngonde zo mona na bona TV. Yo moko monika ke place na ngeza na droite te, les cas à gauche. Alors makambo to ki nango ezabo. Nous ne pouvons pas suivre deux chemins à la fois. Tokende tozwa masolo na biso na maboko. Tant que tozwa masolo na biso na maboko eloko to bengi état de droit et continue mboka. To respecter ba institution na biso wana tozu ba ozolo tandoto état de droit ndoto nyoso moko oyebike état de droit zala na tuna c'est état de droit si ça te oyebite ke mutu alota kata za normal te oyebi on te sur l'autre raté donc dans la place te mais soki ndoto est-ce que oyebi na ndoto nyoso tozo ta fe kokisama te mais yango soki ezo kokisama te kanisa ki oloba na ngai te wana eza biloko ekokisama te mais comme on reconnaître que ndoto ekokisama mais so ngana yo ozolota kaka ndoto ezokokisama te c'est que yo ozo comprendre ndoto wana te papa il y aura un jour Abraham alotaka ndoto ya étoile ya Bethel asimbie na loboko ezalaki live te kosimba ya loboko basimbaki ye ezalaki na se ya ndoto basimbi ye babimisi ye tala betoile papa ezalaki na se ya ndoto amonaki ona mokolo moko te mais mokolo betoile na ye ebimaki comprendre Gordon c'est là Seigneur Musée Kabila akufi na 2001 assassiné. Constitution ya Congo ezosenga deuxième personnalité ya mboko eza président Sénat akoma président et salamate tomoni enfant adoptif na ye akomi président toyebi te soki na constitution ekutai wapi tobima débat te tobimi la débat tozo moi je suis na 2006 basali ba élection
a gagné l'élection. Jean-Pierre Mbemba a gagné l'élection. Alors, Gizenga na Palou, bako sala alliance na ennemi au lieu baya côté banamboka. Jean-Pierre Mbemba walobaki il a accepté l'inacceptable azana boloko. Na 2011, Tshisekedi oyo Congolais achelaki motema ke ye akoya kosikola Congo, akena ba élection oya boyaki na 2006 pour il semblerait Muto azaki wana za Congolais te na ebite so na 2011 akoma Congolais, akena ba élection a gagné. Aïe pour Congolais, bah là la pongia ba bébé. Alors, na 2011, oyo 2016 mandat esili. Oyo mutu oyo l'actuel président a lobaki bien que na 2011 il y aura des élections, après ça la passation au pouvoir na paix, mais atindi sikoyo cour constitutionnel. C'est là ngana zotu na question. C'est là ngana c'est ça. Atindi cour constitutionnel ba ya kosala passage en force. Un avion, il faut n'avoir. C'est un avion. Il y a un lobby. Bino sur position na bino SID na opposition ezani puisque tout le monde passage en force salami bozo le velo comme te pour faire une. Mais il pas signé aux ans na Congo. Nazo lemba yote. Mais tout ça il attend. Na il pas signé aux ans na Congo. Pourtant mutazo le babiso so ko lo bandé mote. Ce qui te fait parler. Ils n'ont pas si avortement aux anapona. Ba mort na beni. Yango na ebisio. Basi bazoboma bazofule. Makamunyo so uti koloba. Bah évident c'est ça. Mais est-ce que justice a sur les yeux? Tous c'est la justice a sur. Mais pour l'instant, nous parlons, nous sommes en fin mandat, nous parlons des élections en 2016 et la loi qui est notre constitution doit se faire lire sur toutes ces lignes et claires. Donc toujours le bloc quoi. Quand ça fait que sur toujours la constitution les quatre outils comme ça. Nous te disons mais toujours la doye bisayo ngai na yepoto ça fait na lobby bino batuza na Kinshasa opposition to embrier population te eza na makamto ko so lango sikoyo te tant nango ekoya to kobeta yango pe to koyeba kolandela yango. C'est ce qu'on appelle un état de droit. Tant makambo ane koya notre mission est de biter impunité libana mboka. Et impunité en Mboka par la justice. Il n'y a pas une autre voie. Le peuple doit comprendre. Oh, justice, on y a injustice. N'a qu'à injustice, mon justice, c'est ça, tout est hein? Donc ça veut dire, injustice, c'est ça, l'élo dans Mboka la biso, et qu'on a résolu par la justice. Mais il y aura un temps pour ça. Un temps, pardon, pour ça. Pour l'instant, ce n'est pas ça. Pour l'instant, tout le l'élo, on y zoya. Et là, on a une photo ça là, à nos élections. Parce que biso, et là, on a un biso ya moutuya. Parce que c'est un biso parler, on a un dialogue. Or, tout ça, dans l'article 70, on ça la salle, on zoba. On les a complétés par l'article 73, on a tangate. Donc, on a un simbesi qu'on a se retrouvé. Or, on a un qui a ciment, et puis là, on a un loba qui pose à l'île pour tout ça. Il faut tout le temps surtout pour avancer dans yango to éclairer population. Et na kati ya ba stratégie, siko tozo loba parce que makambo nyo sozo ça mazo loba. Nazo loba siko qu'est-ce qui va arriver. Na kati ya ba stratégie, bazo mekabiso bazo ke na biso boy. Tant que simbate, on va déclarer une crise à légitimité. Et cette crise à légitimité va encore pousser. Non, on va déclarer. On est dans la on va déclarer. Ça veut dire pour s'asseoir mieux. On va dire que l'institution est faible et que Moussala Nangote, voilà, bah parti, baza irrésolu, bazo qu'on réfléchir pour na okuma mboka, bah parti politique, les gens na makati sur ya kolobate, bazo zo ba peuple, bazo tse la biso sous insécurité na mboka, voilà, biloko wana nyo surtout na mai et pays, biso to fani sikoyo to zo kamba mboko pour na kotia kimia na mboka, kimia ezalate. Les élocaux toujours sur sa population yé ben si quand toujours kenda bazo yiba et pouvoir na yé ba fongola misu ba telema parce que pouvoir eza ya bango nde ba ko décider na likambo oyo Congo e ko za lobby wana oyebisi population ba yebisi biso boye musala na ngana yé lelo pona répondre eza ya ko beta makambo ezo sala mate po makambo ezo sala population yebi to sito loba yango toujours la musabatu ke loko ya siko ezo sala masiko ezate plan nyonso esika to kendo chité to yebi au cas où basali oyo biso tozo ekosala te, ça veut dire quoi? Oyo population ozo senga te. Ça na plan yango et c'est banda kala. Et banda na parlé du peuple Simbate. Nous avons connu le 18 le 19. Oyo pe ba mba na biso belé ba koyati le oto ebi ska ba kenda te. Na ba fausse commune. Les loyo parle plus. Les loyo et l'équipe na coup constitutionnel toloba. Dialogue et ya toloba.
Comment voulez-vous le dialogue? Excusez-moi. Tout si maintenant est local. Pour comprendre le dialogue. Il faut que tu Rwanda a bandi génocide en 1994, tant le président Abiyarimana a koufi. 74. Balongo et pas na bango. Rwanda ba kimi na mabeye na biso tele sika bozobo to ana o lelo euta. Ba ye na mabeye na biso balobi ba ye ko landa. Ba génocidaire oyo ba kimi na mindu ki pa na bango ba ye na Congo. Et suka bongo te komela biso na Kisasa lelo ta makamto komi nango. Bon, Rwanda oyo kutu bandi kutu génocide na 94. Tilelo to komi na 2016. Afandi nanu na ba génocidaire na yete. Po ba solo la ba bonga ba zonisa unité ba diriger mboka. To kangi liboki ya to tiki pembeni. To ke na Uganda. Useveni na FDLR na ye. Oyo babundami babomi batu na kansolanda masolo moko veto zakana ngbanda betali solo no ya kenda tambola likola bibebe bobo na ba jeep eza na ba image ye oyo azobunda makuna na ba génocidaire na ye na bana mboka na ye oyo bazali ba Ugandais batikali kofanda te po batambusa mboka na bango malamu po aza pe na rébellion na ye ya FDLR kuna ba solorité biso ba oyo bana ya bato bafanda bayebi minduki te masasi te bakomi kosenga biso tokende na dialogue tosolola na ba génocidaire na biso na ba bourreau na biso ozo trouver un toyoka na bango po ba continuer tokabola pouvoir na bato baye koboma na mabele na biso bato sasa. Mais non, ce n'est pas comme ça qu'on gère le génocidaire. Ce n'est pas par le dialogue, c'est par la justice, papa. Tant yo yé na kati ya mabele au commettre ba bavure contre même la vie humaine au yoza ko exterminer nzambe na likola lobi boma te. Mais ozo boma et si kana yo ya ko justifier ko boma na yo eza na dialogue te. C'est par la justice, vous ne pouvez pas gérer un problème génocidaire là où on extermine une population par un dialogue. Mais ba les ongi na kana bino opposition bo salini. Yango na zolo yo ba génocidaire nde baza ba généraux, baza ba président, baza ba ministre, baza na parlement, baza na sénat. Bango wana nde à cause de l'impunité. La vraie justice arrive. Et la vraie justice ne pourra arriver que quand vous auriez un état solide, un état de droit établi. Et c'est alors que nous aurons des institutions fortes. Nos institutions aujourd'hui chez nous est manipulées par les détracteurs, qui ne sont autres que ceux-là qui gouvernent le pays. Et la position de l'ICI de maintenant. Et position de l'ICI claire. Tout ça, nous voulons que notre constitution soit lue et respectée sur toutes ces lignes. C'est ça notre combat, parce que nous sommes avec le peuple, et nous faisons dire clair la volonté du peuple. En face de nous, en ce qui concerne la justice, en face de nous, nous avons des gens armés jusqu'aux dents, des criminels, de tueurs en gage. Est-ce que l'élection n'a pas de pouvoir na makasi pe batwana ba irrespectera ordre à quelle Bible est-ce que le monde ne vous enseigne-t-elle pas? Ça veut dire quoi? Makambo ezo le kana kuna na kati mokile ne bozo mona te pourquoi bo fa net ba veulent. O esam na bamboka mususu est-ce que les Congolais qui sont en train de forcer ils n'ont pas vu ceux-là qui ont pris les armes pour exterminer le peuple ils sont où aujourd'hui? Ceux-là non non nazolo banayo. Na lingi ko répondre à la question à la tête. C'est pas des questions qui moi ça me dérange. Qui fait ça? Il crée déjà intérêt à l'évolution. Il y a mon population Oyozo Linga, Okumba, il y a un question que mais justement parce que Bino ne peut comprendre bien sûr. Bino ne peut pas sa démocratie ali bazoko sabino et pourtant ils allaient vraie dictature on a salamate. Toi tu sais qu'on comprend pas toutes ces choses là. Mais pourquoi vous n'agissez pas? Le peuple attend que vous puissiez lui donner le mot d'ordre. Sur ces plateaux, tu crois que moi je veux me mettre ici dans Bandoye Bisayo et là on est une tozo kanisa. Je peux pas. J'ai dit seulement la population Akeba, Afongola Misu, Atala bien, Aye Bandenga Otambola.
bazo kosaye balingi nde yete soki yo population oyebi kozwa makambo na ona maboko te américain akoya kozwa yango te belge akoya kozwa yango te français akoya kozwa yango te soki américain belge français bazokota masolo wana parce que bazo défendre intérêt na yo congolais te baza pe na ba intérêt na bango. Alors comme balingi ba intérêt na bango ezala faible te ba comment changer pe makambo na bango. Même au sein des américains il y a une division. Il y a ceux-là qui peuvent être pour le gouvernement en place, il y a ceux-là qui sont contre. Nous connaissons le pouvoir, comment ça roule avec les socialistes, les capitalistes et les démocratiques. Pardon, les républicains. Donc ça veut dire, voilà pourquoi même le niveau à l'État-Unis, on a président Leki, Akendaki, proverbe, candidat à l'élection présidentielle. Mimbolo, candidat à la présidence, c'est à Komikuna Nasuka, Linga composé un proverbe. Mais pourquoi? Yo, Kendaki na vision, il y a qui na vision. François Hollande a un pouvoir. Ozoka Mwate qui a commis naïe, que ça il a pouvoir y Allemagne. Est-ce que Makambo François Hollande a aussi un pouvoir, na plan naïe, il y a société à payer qui discours naïe ça qui yango a ça allé là. Et puis pour aller France, comment le voyez les sous-soutés? Parce que Makambo a l'oba qui est commis contradictoire. Les lots et la France est pratiquement dirigée par les dires et le faire de Merkel, l'Allemande. C'est-à-dire, à ce que qui moninga Sarkozy, tant qu'à combien Monique Nzungu est commis compliqué, il est reçu à s'aligner. Nassima Merkel. C'est ça la politique. Je crois que tout le gars qui m'a camouflé, surtout pour le bas, nazo côté que 5 minutes au s'adresser à la population, au sabiso, na élection, bozo se préparer parce qu'il y aura des élections et ceux qui élection salamité, bino pour se préparer vous allez vous sur caméra. Merci beaucoup à la population qui me suit. Bana Congo, nous avons fait ça bino mbote mingi na bino boza Rolanda, bozu tana bino pona Rolanda, séquence yo botiki ba occupation na bino ebele. Na temps oyo bokoko sa makamususu. Tozo yebisa bino boye. Eloko moko ya sika na se ya mabelo ezosalama na Congo na biso ezalité poto yebi ti esika otokende kokomela. Oyo koma lelo estrukisa bino te, arrêtez d'être sentimental. Botika bato ya kolamusa nzoto na bino na baposa ya oyo bokomona me boluka kososola. Tozonga mwa nsima toyeba nini ezalaki lobi lelo tokomi wapi mpe tozokenda wapi. Élection eza inévitable na Congo, tozangi mbongo te. Élection il faut esalama na Congo. Même ceux qui Congo na biso eza na mbongo te. Ezali na bamboka oyo bandimi batia mbongo. Pour l'élection ça na mboka na biso, voilà pourquoi ils insistent. Et bamboka na bayebi ke tozangi mbongo te. Mbongo eza ko bima na Congo lelo ya kosala makambo e kana makite e tanga maki na palais du peuple te lors ya budget ya 2016, ba epsa biso eza ko bima wapi pour raison ezalaki ke mbongo ezate poto ke na élection. Mbongo ezali. Ce qui pe na caisse na biso ezate. Toko defa ta ko defa mais pour qu'il y ait des élections. Bako sabinote bolamuka pouvoir eza ya bino yo muto lalinzala ozolandanga yo muto mesani kotinda ba $100 ba $200 na mboka po bato ba vivre eza musala na yote ya kosala eza na bato il fallait basala yango bazo kosala yango te voilà pourquoi ozonyokwa mozolala na musala ozali susu na taya kofana na bana yote bana o bazolata malamu te bakolia malamu te po yo efo sunga otonga babi okunda babibembe na mboka batu bana mboka batanga batu bana mboka balia mais moto azofuta yo mbongo wana awa azofuta yo po yo vivre awa po yebi ke na oyo azopesa yo koki même pas ko soutenir une tierce personne alors to lamuka biso ba oyo to ali na bamboko oyo to fai na bamikili ya poto to fai na libanda ya Congo to sunga bandeko na biso na mboka to za na temps ya kolanda ta ba internet oyo to yeba ba message to lexa message pas bandeko na biso to za na influence sur bango bazo ba décision noble qui est de dire non à l'impunité, non au glissement, non au dialogue. Merci beaucoup, Bana Congo. Nabino Bato Akisasa, je salue à passant mon président, le président Martin Fayou, que je salue de loin. Je salue tout le parti, je salue tous les compatriotes de l'ECD, ainsi que ceux-là qui s'alignent derrière notre idéologie Yakosikola Congo. Merci Mingi. Bye.
génocide na 94 ti lelo tokomi na 2016 afandi nanu na bagénocidaire na ye te mpo basolola babongama bazongisa unité badirige mboka tokangi liboki oyo totiki pembeni toke na Uganda useveni na FDLR na ye oyo babundami babomi bato na kansolanda masolo moko vie tozalaka na yango banda beta lisolo no ya kenda atambola likolo bibembe na bajip eza na baimage ye oyo azobundama kuna na bagénocidaire na ye na bana mboka na ye oyo bazali baugande batikali kofanda te mpo batambusa mboka na bango malamu mpo aza mpe na rebellion na ye ya FDLR kuna basololi te biso baoyo bana ya bato bafanda bayebi minduki te masasi te bakomi kosenga biso tokende na dialogue tosolola na bagénocidaire na biso na babourreau na biso ozotrouve toyokana na bango tokabola pouvoir na bato baye koboma na mabele na biso bato sasa. Mais non, ce n'est pas comme ça qu'on gère le génocidaire. Ce n'est pas par les dialogues, c'est par la justice, papa. Tant yo yé na kati ya mabele au commettre ba bavure contre même la vie humaine oyo za ko exterminer nzambe na likola lobi boma te. Mais ozo boma et si kana yo ya ko justifier ko boma na yo eza na dialogue te. C'est par la justice. Vous ne pouvez pas gérer un problème génocidaire là où on extermine une population par un dialogue. Mais bah les gens qui n'ont bino opposition au salini. Yango na zolo lelo ba génocidaire ndé baza ba généraux, baza ba président, baza ba ministre, baza na parlement, baza na sénat. Bango wana ndé à cause de l'impunité. La vraie justice arrive. Et la vraie justice ne pourra arriver que quand vous auriez un État solide, un État de droit établi. Et c'est alors que nous aurons des institutions fortes. Nos institutions aujourd'hui chez nous est manipulées par les détracteurs qui ne sont autres que ceux-là qui gouvernent le pays. Et la position de l'ICI de maintenant. Et position de position claire. Tout ça n'a pas été là et belé à Kolandate. Nous voulons que notre constitution soit lue et respectée sur toutes ces lignes. C'est ça notre combat, parce que nous sommes avec le peuple et nous faisons dire clair la volonté du peuple. En face de nous, en ce qui concerne la justice, en face de nous, nous avons des hommes armés jusqu'aux dents, des criminels, de tueurs en gage. Est-ce que l'élection n'a pas de pouvoir na makasi pe batwana ba irrespectera ordre la Bible est-ce que le monde ne vous enseigne-t-elle pas? Ça veut dire quoi? Pourquoi vous est-ce que les Congolais qui sont en train de forcer, ils n'ont pas vu ceux-là qui ont pris les armes pour exterminer le peuple? Ils sont où aujourd'hui? Ceux-là, non, qu'on répondre à la question à la tête. C'est pas des questions qui, moi, ça me dérange. Qui fait ça? Il crée déjà intérêt à l'évolution. La population Oyozo Linga, Okumba, mais justement parce que Bino ne peut comprendre bien sûr. Bino ne peut pas sa démocratie et pourtant ils allaient vraie dictature on a salamate. Toi tu sais qu'on ne comprend pas toutes ces choses là. Mais pourquoi vous n'agissez pas? Le peuple attend que vous puissiez lui donner le mot d'ordre. Sur ces plateaux, tu crois que moi je veux me mettre ici dans Bandoye Bissayo et l'on une tozo kanisa? Je peux pas. J'ai dit seulement la population Akeba, Afongola Misu, Atala bien, Ayeba Nenga Rotambola, Azoko Saye, Balingi ne yete. Soki yo population, Oyebi Kozwa Makamuna on a ma bokote. Américain a koya kozwa yango te, Belge a koya kozwa yango te, Français a koya kozwa yango te. Ceux qui américains, belges, français bazo kota masolo wana parce que bazo défendre l'intérêt na yo congolais te, baza pe na ba intérêt na bango. Alors comme balingi ba intérêt na bango za la faiblesse, ba comment changer pe makamu na bango. Même au sein des Américains, il y a une division. Il y a ceux-là qui peuvent être pour le gouvernement en place, il y a ceux-là qui sont contre. Nous connaissons le pouvoir, comment ça roule avec les socialistes, les capitalistes et les démocratiques. Pardon, les républicains.
Donc ça veut dire, bino boke na zelo to okena ngote. Voilà pourquoi même le niveau à États-Unis, on a président Kolobate, tout le monde Mobutu a sali 32 ans à pouvoir les lois. Atika moi kelate ko bank sani Mobutu a bank sabatute. Yo ko ka optambo na nzelo ki despezo ya. Oh mais o ko ka otemanzela. Yo ko ka otambola mais suka na moi ça ine. Mais exemple bien te ceux qui justement on est déjà on est à 15 ans mais nous devons faire respecter le texte. À 15 ans avec plus de 20 millions de morts. Papa, Nazoya. Balkanisation. Des femmes éventrées. Comme il en part deux. Mais ça n'a pas wana nyonso. Écoutez yama. Nanzela oyo. Mwa azana makolobo. Mine. Mais ce côté ya kola nanzela moko. Nanzela oyo. Biloko nyonso yozo réclamer wana yango de bazo banga papa nanga. Poto koma wana. Tokoko landa te tozo landa. Mandé aussi là, toujours landa bazar les ventres, toujours landa bazar nous surtout on a eza oh baminde la mboko ici quand on fait babenga en évidence. Mais la seule façon ya ko landa biloko wana et kozala ko apporter yango na ba institution moko o eza crédible la justice. To ko landa banzele belé na benye sali boy non. Fi na beni boy sali bazo se ressaisir te tous en akimia to récolter mes finances na biso. Ce qui est là qui fait moko e comme la biso ata 50. Mais depuis 15 ans problème exact lo ko human right yoza na ba évidence. Non mais human right as yote papa. Hein? Human right as yote il faut yo non chaque chose a son temps papa. Au moins yata na mboko to fandi le loso ba ki ko kuluba ba bi proverbe aza moyibi ayiba ka sala ka boy ba ko yaka na porte na ba kangite papa ba ko tela yo moi bazolanda. Baba ndiko landa makam na yo zo sala. Babandi ko landa mouvement na yo ndengo bimaka. Babandi ko tala banque na yo. Babandi ko tala ba voiture na yo. Babandi ko tala ba bien na yo. Nous surtout on a bazo récolter des évidences. Et mon kolo ba ko benga yo. Monsieur proverbe devant la barre ba bimisi biloko na papa ozanga muto mulkamba rolo. C'est comme ça que ça se fait partout dans le monde. Ata nzambe afani na likolo na ngbende na ye akanga biso ka na évidence. Akosambisa biso pe ka par rapport à évidence o ya zanango. Ce qui est wanga natali si yo tango kotala yo moko Jean Didier azanga ki maya omela na pesa ki était la zela ki nzambe aya abino menga na ya ki par Jean Didier asenga ki maya wa yo pesa ki te oko soso yese nini po zo mona ngonde zo mona na bona TV yo moko monika ke place na ngeza na droite te le cara gauche alors makambo to ki nango ezabo nous ne pouvons pas suivre deux chemins à la fois to kende to zo masoro na biso na maboko. Tant que nous avons beaucoup et locaux, to bengi état de droit et continent mboka. To respecter les institutions nabiso et on a toujours ba état de droit. État de droit. Zala na état de droit. Si ça te oyebi te que mutalo takata normal te. Oyebi on te sur l'autre raté donc dans la place. Mais so yindo. Est-ce que oyebi na l'autre yo soto zo ka fe kokisama. Te mais yango. Mais so kezo kokisama te. Kanisa ki oloba ngai ke wana eza biloko ekokisama te. Mais comme on reconnaît que ndoto ekokisama. Mais so ça na yo ozolota kaka ndoto ezokokisama te. C'est que yo ozo comprendre ndoto wana te. Papa, il y aura un jour. Abraham alotaka ndoto ya ba étoile. Ya Bethel. Asimbie na loboko. Ezalaki live te. Kosimba ya loboko basimbaki ye. Ezalaki na se ndoto. Basimbi ye babimisi ye tala bétoile. Papa ezalaki na se ndoto. Amonaki on a mokolo moko te. Mais mokolo bétoile na ye bimaki. Ah, comprendre. Gordon, c'est là. Ah, Seigneur. Mouzé Kabila Koufi en 2001 assassiné. Constitution ya Congo ezosenga deuxième personnalité en Mboko eza président Sénat akoma président et Salamate tomoni enfant adoptif naye akomi président. Toyebite soki na constitution e utayi wapi. Tobima débattre. Tobima la débattre tozo ke. Moi je suis un na 2006 basali ba élection a gagné ba élection te. Jean-Pierre Mbemba muta gagné ba élection. Alors Gizenga na Palou bako sala alliance na ennemi au lieu baya côté banamboka. Jean-Pierre Mbemba walobaki il a accepté l'inacceptable azana boloko. Na 2011 Tshisekedi oyo Congolais achelaki motema
Keye aboya aussi ko la Congo akena ba élection ya boya na 2006 pour il semblerait Muto Azaki wana za congolais te na ebité so na 2011 akoma congolais akena ba élection a gagné ayebisi pour congolais ba la pongi ba bébé. Alors na 2011 oyo 2016 mandat esili oyo mutu oyo l'actuel président alobaki bien que na 2011 il y aura des élections après ça la passation au pouvoir na paix mais atindi sikoyo cour constitutionnel c'est là ngana zotu na question c'est là ngana c'est ça atindi cour constitutionnel baya ko sala passage en force na un avion il faut na joie te yo en avion ya on a lobby bino siko position na bino décider na opposition eza nini puisque to moni passage en force salami bozo lo beloko mo te bova ina mais yebi pas ni oza na Congo nazo lemba yo te mais tout ça il attend na yebi pas ni oza na Congo pourtant mutazo lo ba biso so lo ba ndenge mo te ce qui te fait parler ils a pas si avortement aux ana repona ba mort na beni yango na ebisi basi bazoboma bazofele makamunyo so uti ko loba ba évident c'est ça mais est-ce que justice a sur les yeux tous c'est la justice a sur mais pour l'instant nous parlons nous sommes en fin mandat nous parlons des élections en 2016 et la loi qui est notre constitution doit se faire lire sur toutes ces lignes et claires donc toujours le bloc quoi. Pour ça, que toujours la constitution, nous te disons, mais toujours la doye bisayo qui gagne la yeposo, ça fait la lobby bino toi embrayé population te. Et ça na makam toko so lango sikoyote, tant nango ekoya toko beta yango pe toko yeba ko landela yango. C'est ce qu'on appelle un état de droit. Tant makam wane koya, notre mission est à biter impunité libana mboka. Et impunité en Mboka par la justice. Il n'y a pas une autre voie. Le peuple doit comprendre. Oh, justice, oh, nous sommes injustice. N'a qu'à injustice, mon justice, c'est ça, hein? Donc ça veut dire, injustice, c'est ça, l'élo dans Mboka et qu'on a résolu par la justice. Mais il y aura un temps pour ça. Un temps pour ça. Pour l'instant, ce n'est pas ça. Pour l'instant, tout à l'heure, on est Zoya. Et là, on a une photo ça, à les élections. Parce que et là, on a un à Moutouya. Parce que c'est la mission de parler, on a un dialogue. Or, tout ça, dans l'article 70, ils ont complété par l'article 73, donc, Moutouya Mtazo Simbesi, quoi, ils se retrouvé. Or, Azobo Salakena Sima, après, là, on sous Baloba qui pose à l'école, tout ça, il faut tout le temps surtout il va avancer na yango to éclairer population et na kati ya stratégie siko tozo loba parce que makambo nyonso to ça to loba nazo loba siko qu'est-ce qui va arriver na kati ya stratégie bazo mekabiso bazo kena biso boy tant que simbate on va déclarer une crise à légitimité et cette crise à légitimité va encore pousser. Non, on va déclarer. On est dans la. On va déclarer. Ça veut dire pour s'asseoir mieux. On va dire que l'institution est faible et que Moussala n'a pas voilà, bah parti, baza irrésolu, bazo qu'on réfléchit pour na okuma amboka, bah parti politique, les gens na makati sur ya kolobate, bazo zo ba peuple, bazo tse la biso sous insécurité na mboka, voilà, bilo ko na surtout na mai et pays, biso to fani sikoyo tozo kamba mboko pour na kotia kimia na mboka, kimia ezalate. Les élus locaux sur sa population aïe ben c'est quand tozo kenda bazo yi ba pouvoir na ye ba fongola misu ba telema parce que pouvoir eza ya bango nde ba ko décider na likambo oyo Congo eko za lobby wana oyebisi population ba ebisi biso boye musala na nga na ye lelo pona répondre eza ya ko beta makambo ezo sala mate po makambo ezo sala population ayebi to sito loba yango toujours la musabatu ke loko ya siko ezo sala masiko ezate plan nyonso esika to kendo chité to yebi au cas où basali oyo biso tozo ngosala te ça veut dire quoi oyo population zo sengate ça na plan yango c'est banda kala et banda na parlé du peuple Simbate nous avons connu le 18 le 19 oyo pe ba mba na biso belé ba koyati le oto ebeska ba kendate na ba fausse commune les loyo parle plus les loyo et l'équipe na cour constitutionnel toloba dialogue et ya toloba to kontate to kendate to solani. Comment voulez-vous un dialogue? Excusez-moi. Tout ce qui est local. Pour comprendre que dialogue. Il faut que tu aies Rwanda a bandit génocide en 1994 tant le président Abiyarimana a koufi. 74.
balongo epa na bango barwandais bakimi na mabeye na biso tala esika bozoboto wana ngo lelo euta baye na mabeye na biso balobi baye kolanda bagénocidaire oyo bakimi na minduki epa na bango baye na Congo esuka bongo te ekomela biso na Kisasa lelo ta makambo tokomi nango Rwanda oyo kutu abandi kutu. Tozongeli chers internautes, chers téléspectateurs, vous allez bongo kolanda un entretien aussi commis partout, deuxième partie. Cordon Malobezaki Panayo. Ouais, c'est ce que j'étais en train de dire tout à l'heure. Ça veut dire, l'article union surtout, Ezakoya, il faut autant que la population n'a pas malamu, to sosolisa bango, pour bazo comprendre le pototé. Bato ba remema biso lelo na bonga ba luka ba voter biso eza bato ba yebi le pototé. Ba sali ata 2% ya population te. Bato ba remema biso ba pona biso na mapona miaso bato ba otambusa so mikoloko. Ya il faut ba yo kapso na monoko oyo ba bazo comprendre. Eza lingala pona o ba o ba lingala ngana mwana Kisasa la botam na Kisasa pona ba o bazo lo ba Swahili ba lo ba bango na Swahili na Kikongo na Kikongo na Chiluba na Chiluba. Pour ba comprendre likambango ya nini. Mais à ce qui concerne notre pays, nous devons savoir. Mboka na biso e umeli na pasi. Banda époque belge ti siko ezo souffrir na ne sikolamité. Likambo ya balkanisation na Congo eza likambo ya sikate po na Congo. Eza likambo uta ba belge ti lelo bazo luka ba faire passer yango. Mais eza ko lekate pourquoi? Parce que ba comprendre que population na biso aza tellement soudée. Aza tellement na bomoko pe ayebi historique na ye akoyi ko se mélanger na mototé avec ba tribu nyonso to na ngona mboka mais biso nyonso to era likamoto tsana na maboko to fandi esikamo eloko esali ke bakoka kokabola Congo te yango pression o bazo kuta na ngona kati chaque fois bazo ko meka ezo refouler ba mouvement na bango et le lot tomoni ba soulèvement na ba mboka nyonso na kati ya mokili ezane po bato yo bazo kolinga bato bafanda na ba pouvoir ba ya kotia maboko ba otala na population azo ya JNDN ta ba moni et perdre contrôle au gouvernement ba ya kotia na maboko ba organisation eza likambo lelo te papa totanga mikanda totanga histoire to comprendre mais ekosimba te na mboka Congo. Comment voulez-vous toza na poto awa bo balkaniser les biso Congo toza na poto elo tozo kenango awa pourquoi bato mususu bavanda na pouvoir mususu te pour plan wana ya balkanisation esenba processus eza déjà déclenché mais zo kokosala mate et ekosala mapete yo za moto a poto ya kala tout à la nan France a na combien de départements na mboka na ye la France qui est na ngambwa combien de départements construits neti kutu Congo la bisoté ba département ya France ata bakenda ki ya okangama lelo yo François Hollande a commis kozongisa ba département surtout zongisa kamoko biso mutu toza ku na mboka etonga makutu te na population wana te ba balkaniser biso pour quel intérêt? La Belgique la même chose azana combien de départements yo na kanisa na masolo le kaka na Allemagne non na yebi que monsieur za yo mais limbisa na tuno mwa mutuna o le kaka na Allemagne o yebi quand même il solo Allemagne ezalaka divisé ba tsaka na mur Allemagne de l'Est, mur de Berlin, 40 ans d'Iran. 40 ans. L'autre, ça va. Miwaneza, Miwaneza. Babouki, Bazongi, c'est Allemagne. Ils ont dit Allemagne, moko. Ba réunifier. Oh, bata pasi, ba koko zalate. Bata bisego, ba koko zalate. Bata mawate, bisonyo, surtout ça, ba allemand. Ba réunifier allemand. Allemagne. Et biso de l'eau, ba diffuser, ba le bakito, ko sa ambo, kana biso, ça veut dire quoi? Qui est l'équipe monnaie, n'est pas dans banane. L'équipe monnaie, a intérêt à nan. Peuple fois font la mission. Alors, c'est là moqué. Parce que c'est un abisso qui est na dialogue. Tout vite ok était. Tout qui est la monnaie. Bah mais qui a mon mingi. Mais bah l'abisso il dialogue exactement massa sur betama. Qui met aux attaques. Qui met au passé l'ultima makoloko tambola. Toutes ces espèces, il y a un civique qui a bazo na RTNC. Nuit au jour dans na Paris, bazo arnaqué batou. Comme ça va tout que ceux qui dialoguent exactement qui m'exactent. Toujours la population, toujours à l'amboka. Ces gens-là sont. T'es vraiment basé sur l'instrument pouvoir, bazo la sabiso lo balingi puisque basali boy. Balingi congolais comme président. Bino nangongo na bo bandi propagande te, na bo bandi propagande te. Mais ba monter scénario moko ya Moïse Katumbi ke bazo kanga etu etunzoka bazo fula ye abandi déjà propagande na ye tant que président entre temps bino ba misusu na bo bandi propagande te parce que na plan na bango Kabila il faut atikala sénateur à vie
Moïse Katumbi oyo aza na parti politique té aza même na diplôme d'état té na la nationalité à tout parce que eza tout ça na débat nationalité té et azali na parti politique té azaka na ba supporter ya mazembe na quelques bateaux PPRD yende balinga comme président et Vital Arozala premier ministre na eza liberté na yo oh yango ba bengi liberté d'expression et tout ça mais pas na biso to qui na démocratie et tout zo ba boza pour ce qui réellement démocratie wana ezali oyo bato bazolobela ça c'est obeta kuna ce qui réellement démocratie wana ezali ba oboma bana mboka pona ni. Donc il y a anguille sur les roches. S'il faut dire des choses comme elles sont, tout ça on a besoin de bitumbate, tout ça on a besoin de samoboulouté, tout kamboka qui mène ezali. Pourquoi on va susciter des choses qui vont faire à ce que qu'il y ait encore de perte de vues humaines. Oh, tout ça dans le monde, les autres ont justifié en côté. Bateau, on se banda balongwa qui n'a kuna baye bakoto, na ba fait plus sécurité. Parce que ça la carte na biso, bazana biso dans opposition, ba opposition, ils ont liberté, muto so ba uti na gauche et na droite ba bo ya te. Mais tout ça les salles na yo musa na vision na otoye ba car na misala. Mais les sika to komito banga te population ba kozo ba les sous population font les mis. Ce qui est là Nandengo zo bawana o kune salibo yo Katumbi ya bango nini population oye ba pe population on dit ba yango te kaka makambo to zo ba yango population ko yo kapya ko simbela ye ba ya solo ezanini ya solo ezanini wapi ya solo wapi ya lokuta on va se séparer et to zo ye ba déjà dans misala nous sommes très bien informés nous travaillons par rapport à ça on va pas dévoiler ba stratégie na biso ba yeba parce que c'est un travail stratégique qui nous a pris beaucoup trop de temps et qui nous aide, il y a Koloba même la population Makambo Toloba. Cordon. Bazo empêché bino même que se déplacer au Kendiki quit bandundu. Ba boy ba élection salama mais ba obi msambongo pour na ko corrompre, pour na ko somba boy, pour na ko pesa ba jouer ba mbongo tout et tout. C'est-à-dire bazo banga lisusu ba congolais te. Ba comprendre les congolais azali corruptible, ba comprendre les congolais azali incivique. Tout ça, on a Rwandais Moroté à la TV. Ce sont des Congolais au bazo bunda pour les étrangers. Les Congolais au bazo salaba misala mabe. Les Congolais au mukolo. Ce sont des Congolais au lié. Tous sont des palou. Les alliés balobi ba parti le mumbiste. Au lié ba parti politique nous surtout ba salaka tout ba conquérir pouvoir. Palou ils ont 50 ans d'âge. IDP c'est en 30 ans d'âge. Ba parti wana nous sommes minene bazo sala na bango ba alliance na PPRD mais ba lingi ko kendo zo pouvoir te parce que parti politique nous surtout ils ont un objectif et que nous zo pouvoir mais ba parti politique ya Congo bazan objectif zo pouvoir te mais ba que nous sala ka ba alliance na ba étranger et nangonga oyo na yebsoli kamoko bazo mema makamu ndenge yalaka na tango lumumba na kasavubu ikosuka ndenge wana ne nous éternisons pas là-bas. Nous avons des choses très sérieuses à veiller sur et à miner à Osala avec la population. Le pouvoir que nous combattons, la direction que nous voulons, le pouvoir pour le peuple et avec le peuple. C'est ça la direction des choses. Un homme d'État, c'est qui un homme d'État? Un homme d'État, quand il arrive, Nakatia Moussala, ils ont la définition, moko. Quand on dit État, tango komi, il faut yeba. Bato yozo lingo kamba. Pour ça, la bango izani. Et loko nini, yo, il faut sala. Auto bengaka État de la nation. Donc, il faut yeba, nga nazo lingana kumba bato yo. Alors, bateau, il faut y aller pour ça la bango. Il faut y aller pour ça. Tina nini il faut kumbe la bango. Et si kanini il faut kumbe la bango. Au coup ça, là, oui, état de la nation, présenter état de la nation. Et tu travailles par rapport à ça. Est-ce que les autres, ça, bon, on a Congo, to les kiam. Yami balé. Congo, na biso. Bana wana ba osepela mon colonie na mboka na bango. Pourquoi quand il faut baya ka ba zo ka sepela? Pourquoi? Parce que il y a toujours ba opportuniste. Égocentrisme et l'équipe égoïsme et l'équipe qui ne voit que leur ventre la population parce que la population mais à niveau muto a la population pour le langage de la population à quoi agir selon la population pe à kotambolisa makambo ndenge population l'équipe biloko omisa to yango to benga état de la nation et Rwanda
ezala mama oyo aza na kati ya bilanga aza na plaisir ya kosala bilanga na ye ezala mama oyo aza na mwana maladi pemene akufa nanu na ndako akomi na hôpital te aza na elikia ke mwana na nga akobika ezala mama oyo aza na mwana na ye azokotanga aza na elikia lere azotala mwana na ye bo alobi lobi akozala mutu aza na musala kosala. Est-ce que vous comprenez ces choses? Donc biloko wana c'est ça, c'est que le peuple a besoin chez nous. Mais to fain nango a monité Mobutu abanda papa okoke na obozo na obo wana za biloko